bana na bino etata kena koko mama kena koko weza tata mwasi na film tisa film sezali out of fire motema ya motalinga bitumba motema ya motalinga bitumba motema ya bitumba toko za la jamais de choses tata mwasi na film weza koko na film bomoni ete yewana zoleka malue kitulu Alice uva iseka mafuta nzoi ya mafuta kirdon pa litu o malecha kola pambola mabota na bino oiza trava bien aimé Wilfried Miguel bande kwa popula palanka mungu bentu befika bien na kina shishi mutamba tofosa ni bino te pasteur Wilfried Nimi tango nyoso kambaka ban église Basilea Malamu évangéliste Sylvain Mabanza prophète Emmanuel Feyontala l'église Basilea tobosanite Jingle Bob Junior Ngombo tobosaniote merci pour na musala oyo sali na mariage ya couple Noël Antonio Sébastien Peliti Mokemo kola pambola yo pe tango nyonso tu a continuer ko zala na yo tobosanite mwana ya Noël Antonio Sébastien na kombo ya Noltigi. Que Dieu vous bénisse et mariage libala kitoko entre epai ya papa na biso Noël Antonio Sébastien na Liti Mokemo. La Rochelle Tobosaniote, l'herbicide les grands éditeurs. Tolobi boyetera uma cruzada d'évangélisation pour a milagre de benção. Como de Deus, apóstolo Elias Pedro, no dia 28 até 30 de outubro de 2011, no pavilhão desportivo da Cidadela. Ora, 15 horas que Deus seja louvado. Et cause la grande croisade d'évangélisation, il y a guérison, miracle, paix, bénédiction. Et l'on a apôtre Elias Pedro, le 28, le 30 octobre 2011, na Cidadela. Et rezali 15 heures, bongo croisade de Kozala, animé par frère Mbutaka Moka, pe Irma Sophia. Papa, maman, de Komolingami, oyoki communiqué, oyebisa ba voisin, yebisa ba ndekwa quartier, yebisa ba ndeko bofandra le bango moko tokutana na Cidadela. Dossier contrôlé par lui. Ce n'est pas couteau dans la Bima. Dossier. Toké. Yaka. Yo. Ok, nous rebondons. Nyoso o niniko. Nini ango tika mwana kimi. Tika ikini ha. Duben. Ozo kamalam tozo bela. Kende na katanda kende go pema. Po ye zobo akene go bunda. Yo loko go bundisa muninga no mbali to ganye. Papa kende no kolala ozobelo zoka malamu te kota na katanda. Tika mwana okimia duben. Wapi mwana mubali abeta gile kina mbali. Yo ogubunda lelo na mwana mbali wana. Ndeni yo koka kuganye te na bitumba. Ho yaka. Ozali boma. Tika ngako. Oh yo na beto double yo. Ozali boma. Nana za ndako. Ne wana nani? Yo zozela sko nani? Nabi ozozela nani na ndako nayo? Bono za rabo. Na soko bima katena ngana ndingisa ndako ngokwe. Bimisa mwana yo zoba wana ya. Ba a ubunda na leki na mbali. Ndeko na mubala omona na za kubela. Azo mona na ya kubela. Ana makasi telo kwa mwana nga. Bimisa mwana mbali babunda to ta yo. Telema. Na obimisa mwana ngate. Okay. Soko bimisa wote. Alors zana ba visiter leo na ndako no fanda tozela. Tozela ti mwana obima ko bobunda. Obo fanda les. Soko bolembi go fanda. Alors bokuyi go kende. Okay, biso tozela mwana awa. Alors soki na monike na lembi na ndo la seleki na ngande ni babundaka. Yo go bunda lelo. Bobimisa yeo. Oyebi moni maboko nango bado bete ba chuki otali boma lelo fo bunda pe o gagner nga yano na ishi ono bete boy. Okay nakate bobi mate. Okay olimba bunda ale china golam beta leki na yeba beta yi. Okay lakisa yako za mwana na mobile contrôler papa dossier ba question pona nini beta yi oui na mwana nga na ese kyo ka kubeta mo arumbeta leki nayo ondima ite dossier
bete makofi na lakisa ki dozo kanga so. Beta ye. Dozier. Hey. Ah. Yo, tika leki nanga. Tika bamba bunda. Ni. Contrôlez papa. Yo, beta ye. Dozier. Na ebi sagi yo ke leki na mubala bela nga ko beta mwana ngamba tondi magite. Tika bamba bunda. Oyagi na leki na mubala babunda na mwana ngamba. Na beto likofio. Yo, lobwa. Oh mwana nga. Hey, champion. Hey, na ebi sagi yo. Dobi mana lupangu. Nina ngo zazoba. Bimana njaku nanga. Okay, bobanga te. Tokozonga. Lata mapapa. Toke. Na ebi sui mwana nga beti le kilombali. Yo, na beto double. Lata mapapa toke. Yo, toke. Oui. Bobanga te. Na kozonga. Na ozela bino. Okay. Yo, olemba yo. Ina obeta yo lelo. Hey! Kota mwana nga mubali. Tokozala jamais déçu. Numéro ta film opezali motema ya bitumba. Titre film na biso mwana motema ya bitumba. Wana posa filmage, wana posa reportage, wana posa l'exa publicité, yaka na video club Wilfried Miguel. Ozana posa. Oui, na bisio. Fotika na kimia. Kusaka na ngate. Na respecte posa ya nangao. Keke. Pardon. Na respecte lo wale kinanga mobali o. Hein? Na bisio ko ya ko kota makam ngate. Na zo respecte lo wale kinanga mobali. Nina busoba nino. Bozo busoba ni ya ngaleki. Dene binomba le bo funda. Na palais royal. Iken. Dene no simba ndingona mobali na bilamba bo bunda. Na ebisho. Ezala malamu. Yosoko yeka okuta biso to so no kote la raya ya. Bozo bunda na liboso na ye. Papa na yo azana posa na binombale. Limbi sanga mama désolé. Nazali na kanda makasi. OK. Na comprendre. Mais papa na yo azana posa kuta na yo. Na OK kuta ni shikoyo. Maman zo mona makambo oyo ikena zo sala na ndako. I think it is right. Na kanti zo sala to work on Philippines Palace. Biso na bilanga tata na bango to sala musala comme ce qu'on a bilanga tata baninga zo linga te. Oui. Mukolo wala. Want to work on his father's farm. Tokende koko sala bilanga. Bilanga. Ya tata na bango. Siko ekomi tuga ya ko sala musala bilanga tata na biso alingite akimi. What excuse is he giving this time? Excuse ni azolo. Abia zo bela. You know that boy? Webi mwambalo. Big liar. Azalu kuta munene. You know that. Biso nyoso to I dia. remember very well. Nazoyeba mala. Last time we all worked. Mbala oto kene ko sala musala na bilanga tata na bango na ndeko bela. Mais na zaki na shwate na kene ka ko sala. Let's go to your house and force. Toke na ndaku neto forcer tokende. OK. Toke na ndaku na bango. Faut to sala musala. To go forcer yewa na contrôler papa. Yaka. Kokimate yaka. Poussana. Kelechi. Eza boyete. Tuzoya na ndako na bino. Ese bino ke na zobela. Yes. Oui. We know you're not feeling fine. Tebi go zobela. That is why we have reduced your Yamona. work. Tobi osala musala muke mais photo ki de go sala musala na bilanga. Kelechi is sick. Kelechi. Yo sobe. You are always sick. Yo da la ka malade. Sorry. De mawango. But you're coming with us. Met oruya na I biso. don't even know why you are begging me. Tebi te poni bozo bondela. Kelechi fo landa biso leo na bilanga. To sala bilanga. Oui, so ite to ando ya osa so bilanga na bilanga papa na binote. Alemba. After working in your father's Si maya osala bilanga na bilanga papa na binote comme na tour na biso zo linga royate. And afterwards, if you want to chicken out, Si maya osala musala bilanga papa mino lingi kusuko ke to ko molo bobela. To kende osala bilanga siko na bilanga pe ya papa na biso. Oui. To sala musala te na bilanga tata bino. To kende. Toke. Tokozala jamais d'ici. Bientôt tozali koyamba mosai na nzambe monene na mboka na biso Angola, plus précisément na Luanda, na Congo ya apôtre Alpha Lushima. Bongo apôtre Alpha Lushima yende azali kokamba chapelle de la victoire
Oui, bien million na kombo ya EPV Église Pentecôtiste de la Victoire. Doubin. I think we need to rest. Me and Saya do. Nga lembio. Vous avez raison. N'a pas lembi. There's water and food in that night. Alors moi ina bilo wa uleza wana. Bine metola ngafi. Pesa na mai na mela. Zwa mai. Hey! Doubin. Hein? Come and rest now. Y'a pe mako. Say you want to drink water. Drink water. Na bolinga bomela mai. Opema. Ngana kusala. Uncle, I've come for the money. Noko na epo na mbongo. My God. Mwana nga mwasi. Morning. Mbongo wapi? I finished clearing your farm. Na sili siko katelo matiti na bilanga. Siko mbongo na ngai tataleki. Ah. How much do you want me to pay? Olinga na futo combien? 1,500 naira. 1,500 what? Naira. Ça c'est 1500 naira. 1500 naira. Are you not my brother's child? Yuza mwana ndeko na mbali te. Am I supposed to pay you at all? Kona futo mbongo avokatela nga matiti na bilanga. That's Tataleki. your brother's child, 1,500 naira. Money for clearing your farm. Yeba ete mukola pesa nga 500 naira pona ndenge na longolela ko matiti. Lelo la kati bilanga mobimba fo pesa nga 1500 naira. That's you. Okay. Fo pesa nga mbongo na ngayo. Tataleki. Fo pesa nga mbongo na ngayo. Yuza mwana ndeko na mobali avana okatela nga matiti fona pesa mbongo. Joie. Tala mwana wa mwasi. Joie oyo kasi. Take it. Joie 500 naira. I will leave you and go away. Na Take it. otika yo anakena mbongo na ngao. Okay. You come back for it. Oya kozwa 1000 naira Take it. sima. Come back for the balance. Ya kozwa pona ya kozwa mbongo etika lisima. Take it now. Joie ko. Na ubende mbongo. Uncle, me, I'll come back for my balance. So. Na ya kozwa mbongo na ngasima. Na ko yao. Okay, bongo ya. Kende bongo ya sima. Tata leki na ko yao. Bine me papa za leki ya papa na Doubin. Tolanda fi. Papa. Do you know that Mazi Ibe? Baby ke papa Ibe. 500 naira. Apesi nga 500 naira pona matiti na katela kina bila. Nini? How can Mazi be? Nini papa Ibe azala boy? When he knows properly that Aibi bien que is the only source of our livelihood. vina biso to bike la kai pana Do yo. you also know that the Baby last ke? time I gave him bushmeat Mbala sima ona pesa kieni ya mazamba apesi nga mbongo teti lelo. is a very wicked man. Aza I will mutema never mabe. do anything for him again. Na kuliko sasa lesu musala I te. must collect my money. Ngafona zwa mbongo na. Na za sima na yo. Kene ko zwa mbongo na Do yo. anything for Mazi. Na ko sale lo mote pona papa maji aza leki na ngai. Kobosa na te. My bosom brother. Maze azali leki na nga mobali tobota mama mo tata moko. Mena kamwaka banda kutunga na bela nana ya kotala ngate to tuna ngata ndenge ni sante na yo. Toko sunga ngata na mwambo ma yakate. Brother, how are you? Ayata kotuna. Ndenge no zoyoka. Bien. Papa, That man mutu wana to give me my money. akopesa nga mbongo na nga. I'm going to be ready for him. Na obongama kala mingi te pona yeo. And when I go there, So na ke kuna akopesa nga mbongo na. You no go fight. Ko kende ko bunda te o. fight him. Na ke bunda When te. was him give me my money? Aba akopesa nga mbongo na nga. Mbongo na nga ya kokoka. He said I should come back for the balance of 1,000. Abagi na ya kozwa mbongo na nga etikalaki o etikala na okende. Ha, nga? Okay. Fact, Na I'm yango. confused. Na za na confusion. All of my family. Bino nyonso boza The woman in basi ya bana na nga. sometimes. Alo boza na lupango. All women Na bengi bino the heart of my son. po bino mbogane mitema bana na ngai. All together to Bino mbale bozalaka na comportement malamu. Contre. Ikem contre les papas. How many times have I warned you? Combien de fois na yebisa ki yo? Did you stay in my ring? Kokotaka na chambre na nga te combien de fois? shut up. Kanga monoko. How dare you Yo nani yango? Oya koloba bo liboso na. that we're having a discussion? Yo moteke tozo solo. Mama zala musika makabo. Eza entre nga na mwasi na. Na ko beto mbata. Soko longwe na miso na nga te siko. Bima. Na bima. Bima. Ikena s'il vous plaît. Stop being disrespectful. Si kako zanga respect pa maman. Contrôlez papa. Yo, yakao.
wali boma yo toke kuna mama ike na makamule ko moleka akomi kozanga respect akomi ozango respect amara yoka mbata zwi oui namoni mbatango ike na kobeta mwasi na yasaka na te mobile na ngai nande ko luko partout ça qui va pour moi na makambo ike na asali abeti ike mbata moko Prince nanga. You needed to see the way it Faluma. Ndeni ike na beti. Mwasi na ye na miso bato nyonso. Ike na beti bata. Wana za mbata no lobelo msusu ma beti. Also want her that he doesn't want to see her. Abina epe aliko monete na kati ya chambre na. Pe teme na palais royauté. Pona nini yango ike mbata. How a girl would choose to stay with a man. Na ebite poni mwa mwaso na zopo na kufana na ike na mutazaka brutal. Na ebite ona mituna. Talking about Iken now. Tolobela na mpona ike. I was made to understand that you don't greet him. Namoni pena yo zo pese mbote te. Na pesa na mbote ike na. I don't greet him now. Na pesa ke mbote te. Poni na pese mbote. A man that disrespects. Mutu azanga respect. You want me to greet Yo lingi na pese mbote. Jamais na pese mbote te mbali. Na pese mbote te. That's none of your business. Wana eza etaliote atazo zanga respect. Wana eza ngana ndeko na mobali. Yo za mwasi na fo pesa ke ka mbote. Wana etali makamna biso mbale. Eza makamna biso. Pardon. Na ko pese mbote te. Mais ça lango pona nga. Fo pesa ke mbote aleki na mobali. Na kumeka. She's too quiet for my life. Oui, aza arrogant, aza kanda mingi. That guy tries. Soki mwa mbalo na meki ko beta ngambata mukomso. Soka meki ko beta ngambata. I will use my shoe and hit his Na sapatu na na beta na mutu. Oui, soka ameki ko sala ngai lo mama be. Akozala liberté. Na olakisa ye. Lokola zanga ko respect mobile na yo ambala nga. Na wiko linga tazanga nga pe respect. O nazo bondela ka mukolo ane koka. Okay. Tokozala jamais déçu. Oeza travers bien-aimé Wilfried Miguel contrôlé papa, contrôlé maman. Quelle barre à votre attention. Eh, Mouyibi, papa, y'a la Duba, so yiba sabana biso. Dube, Mouyibi. Want to see my goat? Ongo yiba tabananga. Want to see my goat? Ongo yiba tabananga. Want to see my goat? Ongo yiba tabananga. Papa Ibe. Si on refute un 1000 naira na ngasi mana kozong selo tabana yo. Tabana ona okay nango. Little rat like you. Yo loko muke ya pamba loko yo loko tanga tabana nga pona 1000 naira. Pesa taba, pesa pona 1000 naira. Olmo ke na tabana nga. Papa Ibe. Tika taba na ko nyata yoyo contrôler papa. Ha. Loko wana. Na ko peta yo zo sanga nga. Yo wali boma yo. Tabo e komi anga. Wa muyibi. Muyibi akoma ntoto mloko mwana mobali. Muyibi. Tabo ya ngai. Tia ko pesa nga 1000 naira na ngasi mana pesa taba. Tabo akomi ya ngai. Ha. Contrôler papa. Nakuta itu na mwana mwasi oyo. Ekene. Ekene. Nini? Omoni ngate. Bongo elo ni eza special pala. Sorry na moni esali nini? Ekene. Why is it that every time I come? Poni ta una sotu na yaka pana yo zoki mango zo saluka olinganga te. Problem ni? Okay. Let's look at it this way. You say you love me, right? Olinga ka tilelo. You're Olinga. supposed to take care of me. Mais yo so olinga focus zwa ka swena nga. I'm begging you for a bush meat. Na ndeko bonde lo pesa ngani ya mazamba. Ozobo ya ko pesa ngani ya mazamba. Ekene. Tete. I haven't gone hunting in a while. Non na keko chasser nyama zamba te na zamba. Soki na kangi nyama zamba na ya ko pesa na promettre na pesa nyama zamba tana ke chasser ba nyama na zamba. Do you know what? Webi ni. Bring the bush meat. Tango uyana nyama zamba ndeto kosola. Ekene. Ekene na lingako. Tika ngana kende ko kalenga nzela pone. Ekene, pardon. Oh, Dube. Pardon, tika ngana ekene. Nina ngoko na makasi na linga kote tika ngana kende kene nzela na tika ngana kenzana. Ekene, na opesa nyama zamba so na keka ngaba nyama na zamba. Ekene. Ha. Na opesa yo. Numéro d'affilme au Pesali. Dube.
Tola tabo na lupango nanga. Ozwango wapi? Papa na uti ko zongo papa ibe. Tanga opesa ngambongo na ngande na opesa taba. Ko banda lelo tabo ekomi yanga. Did I not tell you? Nefse ko teko ke na ko bunda kuna te. Papa, I did Papa, not fight. na bundite. Only punched and Na tin na betika mwana mwasi sabo na likofi. Na bundite. You are only very lucky they didn't. Ozaka na wound chance you. po ba beti yote. No, I wouldn't have supported. Webi ke bakoko ko zokisa They yo. didn't wound me. Papa bazokisinga te o. They did not wound me at all. Bazokisinga ta mukete. I don't even need your support. Ngape na posa soutien na ote. S'il vous plaît, na bondeli. Moni tabo na okanga. We never ever Papa ibe aruza su tabo te. Na lobi to kote nga papa. When I went to Claire's family, not giving money, not Tama gene ko sele bila nga pesa nga mbongo te. Ya ona zui taba na ye. This goat is now Tabo my goat. In fact, ekomi this taba goat nanga. is now goat Tabo Ben. ekomi ya duben. Ben's goat. Duben It's not taba goat duben. goat again. Aruza su tabo te. Oui. Taba komi ya duben. Ekomi ya duben. Tala mwana oyo. Hey. Contrôlez papa. Hey, c'est le moment. Ben, Duben. Ben, Duben. Ben, what do you Duben. Olingini. Adana, Adana. you and I still have scores. Yonanga photo bunda lelo. You want to fight, right? Olingo bundisa nga I don't want to fight you. naleko bundiso te. Na robeta yo So te. because you went to the city, I said, Poke na ville ozongi. Okancho ko yuko boto lekene you are nanga. not ready to fight. Na bongami te pona bunda. Yaka wa yo. Ekena ko mokima nga pona yo. Kontole papa na robeta yo lelo. Adani, ongo sakananga. Obotela ekeno yanga. Po utaki na ville. Ozongi na mboka lo ngo sakananga. Na olatisa yo. Na kolakisa yo. I want all the problems we're having in this Na family. lingi ba problème nyonso twana ngona famille esi la peto za solution na molemo. Faut tanga kombo na ngana ba problème oyo. Oui. Because they're the cause of you. Po yonde oza They're the ba cause of cause ba problème oyo nyonso tu ekena. Oza na ba problème na ndeko namba. Problème yangwana. Yo kote la raya na ngapona ni. Ikenna, Ekene. don't you ever call me Lord. Kobenga nga sulolote. Oyokinga And your mother. nga na mama na. Acting like one and stop taking Mais tika kozalaka contre nga ezalaka contre biso mbale. right in everything it does. Does Ye mama nyonso asalaka yo mona onka bien. Oh, ekena. absolutely not. Na omono oza zoba. I do not want to be confined. Nalingi te kobundiso awa. Tika nga kimia kokipa mpe makambo na nga te My yaya. opinion to be respected. Nga nalingi mpe bopinion na ngo respecte yango. Nga na eleki na ye. Fighting and beating up your girl. Ozobetaka betaka mwasi na yo. Power. Na pale All boya. that respect of opinion. Yango wana respect limba pesa yo. What I am talking about. Mam na oloba yango. You stay out of my Bino nyonso tubozala problème musika vinanga. Botika nga ndenga na za. Ekena. So bolinga ngo te etali bino bokena lifelo. Ekena. Ozoloba na mama. You know, I Pono zaka na kanda bo. meeting is not in my favor. So Renyo eza pona faveur na ngate na tiki bino na kei. favorite bread, Lolo. Sorry. Lolo, limbisanga. Tika nga na kende. Mwana aza na respect eh? Kobeta mwasi na ye kuswanisa ya na ye. Aza na respect eh? Na fanti bino me alingi te. Mama komi tu sanga te tika ye. Musane ka yango na brutalité. Tika ye. Nayebi ke un jour a rechange. Na souhaita changer. Emeka. Where are you? Oza wapi? Emeka. Where are you? Oza wapi? Emeka. Emeka. Oh, leki na nga mobali. So you have deemed it necessary to come and see me. Na baleko na kama leo yeko tala. Pardon, tika bache. Kosala sambla te. Mwana mwasa yeko zwa tabana. Tabana ngai. Na memi makambo deja pa igwe. Mwana ana zoba aye ko zwa tabana nga pona 1000 naira. Pa beti mwana nga mwasi. When I must have been told that girl, Na ebiso mwana ana mwasi. you will not recognize her. O tana ko beta yeko reconnaître lisute. Is it what you have Leki na nga traveled mba. all the way to come? Ko and uti tell na me? ndako no yeka Yes. ko yebisa nga makambo It's all right. Okay bien. I've heard you. Na yoki. One now. Gangela One yo. now. Gangela yo. And advise her to Avertir sell my ye. goods. Pesa ye conseil ya ozonga tabalanga pona yebisi makambo deja pa It's igwe. all right, man. Okay bien, I've heard leki you. nanga I've na heard yoki you. yo, na yoki yo na kosola na mwana nga mwati. Ha. Ha. Bien aimé, bato ebele baza na esprit oyo ya bitumba. Vi na yo soko bundi tomona malamu te. Na wenze mosala kobunda. Place botekaka na baninga kobunda. Yo ata basali soki aje moke fo banda kofinga kobundisa baninga eza milimo mabe. Tout excès nui, hein. Soko moni ozalaka na vie ya bongo, c'est que eza esprit mabe.
Dossier. Dossier. Joa biloko. Memela ngwe kene. Ya tika ngana onalia na nzala ko. Wali boma. Biloko eza yo. Kende ko pesa biloko pa ikene. Yo. Na betwa. Ya yanga na nzala folo tika ngana onalia. Biloko na lambeli yote na lambele kene. Kene ko pesa kene alia. My love, you know Buli what? molangai. I just want to run to the city to go check up on my business. Nalingi okuzwaka contrôle ya musala nga pona voyager mwa muke. Na okei na kiko saba préparation pona libala na biso. I honestly can't reach you. Honnêtement na koyi kozela te kozala na yo. Oza suka li makasi. Where the hell is this God? Yango mwa mbalo aza wapi? It's over 20 minutes now. 20 minutes banda kendaki. Wapi ye? Contrôler papa. Ebi kenga na zo. Nalinga boy tetala mwana mbalo. Yo. How long now? Kino 20 minutes banda na tinda kyo. A glass of juice. Yela oyela biso ji pona mwasi na ngapenga wapi yango? I'm sorry, my lord. Limbisa nga monseigneur. Yango ezoya. Osai nini? Contrôler papa. Yo sali boma. Na tindi oyela nga ba ji ba 20 minutes bala ji ozo sala 20 minutes na tela. Te koki. Kende ko kende. Contrôler mama. Nini? Woni laksini. Which right do you have? Ozana droit ya koyebisa kende ngana na sisi na ye to yebisa kende. Huh? Eh? Was I done with him? Ngam na sisi na ye? Was I done with him? Na sisi na Are you ye? mad? Ozali boma. Get out. Bima. Kende. Silly thing. Where the hell are you going? Yoke wapi? I go to my room. Kende na shamba nanga. Yo ozo na bajiwa na wapi? I opened my eyes. So na kangi misu tano fungula. Bunga. Bien-aimé prince Aza, très brutal, très impoli. Azanga maman, respect azanga yani, respect moi si na yemo ko bete na miso batu, ko finga ba travailler. Ikena. I don't want Iken. to insult you. Nali ko fingo te. I don't want Nali ko to finga insult yote. This should be the last time. Eza na basu. About the dummy. O finga mbai nanga. Oh nzambe nanga. Tamara, Amara. I swear to God, Na I jure will panza. have crushed you this instant. Na kokai ko beto mabepe na zokisio soko za kale mwasa mndeko na mbalte na jure. Nzambe nanga. Dalu. Nzambe nanga. Thank God you know that. Na kumisi nzambe yeto yebe te na za mwasi ya yana yo. That is the more reason you should Rezo mwana respect him. esengelo respecta kaye. Tamara, Amara 3 years. 3 ans yango. 3 years in 3 ans yango. marriage. Na 3 libala. years in this palace. 3 ans na palais royal. One child. Ata mukolo moto boti mwana You moko. should be ashamed of Faiza yourself. faiza yoka soni. You should be ashamed. Eza soni. Naza na soni nanga moko. Oui. Faiza na naza na soni nanga moko. Yo bomo yo. Do you Muno even gambo. know what they call chi? Oyebi kuti tene babenga chi. Do you know Répondre what nga. chi- Oyebi nde babenga chi. Witch. You have eaten all the children in your womb. You Bana hold that nyonso man tu. hostage over there. It's going to be the next Na libumu na king, yo and he okanga doesn't bana have the bowu. hair to succeed him. Ozata na mwana moko ta kotika na kiti ya bokondi soki mbaye no akufa. You are Ikena. very stupid. Oza zoba. Oza zoba. You are stupid. Oza zoba. Amara, Oza zoba. Amara. what did I just hear you say? Na yoki olobi nini? Can you imagine? Okoyi You imagine. just called me a witch. Me, a witch. Nga ya zobe nga ndoki. Siko. Is that why you had to open your Yango na mouth? fofu na mnogo no finga yana nga. Hi, Bongo. God. Like I Oh said, ntam. it's the fact that you are my Ezaka husband poza that mwasa yana nga. killed you. Soki tende na bomi yo. God bear me witness. I would have killed you. Nzamba za temona nyana Amara, bomo. let this be the last Amara eza na bala suka. Olo ba na yana nga boy. in this palace. Na palais royal. Else, Soki te. you need to continue. O mona kubunda nena nga. Ozolo bana nga boy. Afingi nga bina liaka bana nyonso tu na kanga bana nanga na otage. Mwana botela mobali na ngai te o akotika na kita bokonzi mwana moko mobali pot. Un jour mobali na nga kufi atika na kita bokonzi. Alobi na nga bongo. You should always remember that you're a girl and not a boy. Yo. To fire Yo fo bundisaka mwana ya maze ibe. After all, À part ça. we all Biso nyonso. To. we are going to
fed the goat. loba That was kaka our taba agreement. azongisa taba oui zongisa taba bato naibi But I had to teach that girl a lesson. fala inapesa mwana mwasi You know that leso man came to our house to threaten ebi ke mutu ana ayaki kobundisa papa na ngana That taba man is a wicked man. mutu ana I aza think mutu mabe that's what tasaleki na mna mutema mabe oui Alexis Chinelo alobi oui andimi Chinelo andimi tango lingaki No, but I'm still buying time. Right? maintenant andimi te mais nazo linge toujours kaka kolinga Women, Mukoloni na olinga. they are like that. bazalaka They are bongo like that. bazalaka bongo Okay. Okay. Come to think of it. kanisa na makambo Do you really est-ce que like her? sisepeli penda na yeto za kaka na po saya ndoto na ye so moni ndoto na ye sima otika ye Well, for Yeah. now, I don't know. But Maybe maybe te- when I have a taste of her, then mais I'll soki na finally gute know nde na oyeba so na obale to na obale te Alex, Alex you're just a bad boy. osaka You mwana can't mobali learn mabe to stick with one woman. okoki kozala kaka na mwasi moko tolinga basi Maybe ebele when the sky finally turns ntango mosusu na kotika makambo wana soki mapate kwei mokolo mapate kokweya nde na kotika You're going to sleep with basi her and you get stuck there. donc yo ningosanga nano na mwana mwasi ya nzoto ok I'm a bad shooter, man. oui oyebi kaza suka oyebi nganga alingaka basi ebele I'm away with that beer. Oui. You know me now. oyebi ngati contrôle Vraiment. papa Very mbote mbote mama You do them. Why You did do you them. stop bringing your brother to my house to be beaten? Or is he dead? oya so na ndeko na mobali te aya po mwana nga beta yakufa ah ozoloba na ndeko na mobali bongo madame have not made a mistake by getting you. pardon kosala erreur te na kobeto mbata Useless boy. Did mwana I mobali ask for azanga your sili greetings? nasengi Why don't opesanga you go and mbote look for something else to do? bokeye koluke Instead, bokosala take lelo around mosusu your teka head. kokenda kokata matiti na babilanga bato Watch your mouth. Oh. bongisa maloba na yo longwa na place oyo nini na bilongwa na place oyo If I don't. boso na longwe te osani If I don't, what so na longwe te osani na kobeta yo mama na kobeta yo beta ye dubin toyebi ke yo ozalaka lokwa mwana mobali beta ye dubin yo ozoleka ozotuna nga soki leki na nga mobali aye lisusu na ndako na bino te mpo mwana no abeta leki na nga mobali donc yo mondo oyo koprovoke nga nimero dafilme opesali omoni ye te ye wana azoleka malue kitulu alice uva iseka mafuta nzoi ya mafuta kirdo pa litu omalija tokozala jamais desi la rochelle tobosani yo te ils a travaillé bien aimé Wilfried Miguel l'herbicide le grand éditeur libala kitoko epai ya Noel Antonio Sébastien na mwasi na eliti mokemo kolo apambola libala na bino ere mariage You're welcome. oh mwana nga boyebola Chika hasn't come to chika nano aye te I've been waiting for her. nazozele déjà 30 minutes yango oyo nano ayeka I'm te very sorry. I'll get olimbisa back to you. nazoyebisemba moko ya ok problème ya Oh, te here she Reine. comes. oh yeyo aye Come on. yaka princesse nanga yaka Oh, that's my princess. oh princesse nanga Here she comes. yeyo aye I do excuse. abolimbisanga ok contrôle papa What kept you so long? nini I've esali been kowumela nazozela awa Did I just hear you nayoki yo complaining to my mother? ozolelalela I pa mama wasn't nanga complaining now. oui nazolelalela nayebisi mama noke 30 minutes banda If nayaki you awa want to marry me, you must live so by olingo my rules. obala I will ngai not have you come here to complain and nag soko oza about likambo ye lobaka epa nanga kolobaka pa my mama na mother. nga Do you te understand me? okomprane What nga have I done wrong? eloni nga nasali ya mabe I've been Fallait waiting bomba for sekele. 30 minutes. And me nazeli yo 30 minutes mama no aya atuni nga soki nayo ye te nayebisi mama na mabe eza wapi I, nga Princess Chika, Princess should Chika. apologize to you. nasengo pardon Afam. yo prince point of correction, my mpo na friend. correction Prince prince Afam afam and not kobenga nga Afam. afam te Okay? ok Did you come here to fight? oya mpo bunda My dear, I didn't come Ma here chère. to fight. naye te mpo nabunda I only came here Na to yawa. see the woman mpo na I fell in love with. natala mwasi onga na You love kolingi me. so olinganga nga Respect my rules. Is that fo too much respectaka to mibeko na nga ok fala osenga nga pardon ye retard soki olingi osilika nayebisi mama noki 30 minutes nafandi nazozela ozoya te Alright, Chika. chika No. te
Princesse Chika. Okay? Okay. You win. O gagné. I'm sorry. Limbi sanga na yebisi mama na ondengo wumeli na bombi sekelete fala ina zelo ka tshoko ya. Limbi sanga. Forget about the apology thing. Bosa na pona At pardon. least I deserve a hug. Mais nazo de mérito ya mbanga. Oh vraiment. Na limbi tshoko. Chika. I don't like the way you treat Nazo sepela te ndenge nini ozo sala prince. Ndenge ozo sala na prince. Mama zala na musika na relation nanga. Why would she stay out of my Pona na zala musika relation na yo. I mean, you're so high-handed. Oza kanda brutal pa mbali na yo. Chika. 1 minute you act as if you Mukolo cannot mususu do mona osala lokola olingi mobali yango. Mukolo mususu mona osala lokola olingi ete. Nazo comprendre te. If I give him too much attention, So he nazo will linge act makasi. as though he were good in my life. Aomona ete That is a very big lie. eza You're malukuta. just so rude and arrogant. Oza kanda mingi oza I will arrogant. not have you talk to me. Na kuiko linga tolo bana ngabo. So nazo linge mingi aomona lokola na komi ko kufela ya unyokola nga. Ha. Chika. If you act like this, So zo se comporter boy. Et vous allez m'abe makasi. Mother, you have your moment. Mama, you zana mobile. Asam's father's kingdom is really small. Way Oui, smaller que- than my dad. And I'm Ngape really na finding it so mobile nanga. difficult. Royaume eza royaume munene. E kokante na royaume ya prince. Princess nanga. you can where are Ike na you? oke wapi? Where does it look like I'm going? I'm going Bumi na omona na zoke wapi? Na oke Leaving libanda. me here for with all this lady talk. Bofandi singa po bana basi balo bangana yoka. In this palace, that the whole family comes together. Na pale royal awa tofandi loko a famille ezoluka kimia. Alors tona ba problème faut luka solution. Now go ahead and iron these things out. Allo, bo You solo don't la. need me here. I'm Uza na not posa na involved in ngate. any of this conversation or this Apa dialogue. sa na masolo oyo. She didn't Naza na need me posa here. na koyoka ngote po yaya zawa na yende mtaza mukola famille. Ngabo zana posa na pwani. Mama. If he wants to go, So let linga him kende go. tika kende. I will need shut up. Kanga munoko na yo. I knew you were going to say that. Na ebe iko koloba bongo. Shika. Nini? What did you say to my wife? Ozolo bani pa mwasina. Ever try that again? Komeka ngoli sute mkomsu. Your wife will know how to say Yebisa ye ase comportement malamu. Eh, olunga saleni. Soko simbe na robeta mwasino. Yo. Soko simbe na robeta mwasino. Ah. Na bibotika. Bino bibotika. Na zo ba pona prince femme. Auti na mboka na bango na royaume na bango. Royaume na biso eleki royaume na bango. Na ko linga ke makasi te pa yo monelanga. Siko yo mwasino zo kota mponi. Yo kana biso. Yo ngala boyi note. Yo na relaxa yo. Oyo eza ndako na biso babali yo kobala. Chika. Ozomona te ba nde bazosala na respect na mwasa ya na bango. Zana kimia, okay? Contrôlez papa. Oui, ça va bien aimé Wilfried Miguel. Numéro d'affil mon Pesali. Motema Yabitumba. Contrôlez papa. Ah. Yo. I'm asking you, where are you going? Na tu na yoke wapi? Etali yo nani? Etali nga na nini, eh? Dube. Huh? Hey, Dubem, you are Dube. looking for my trouble. Ozoluka You are trouble looking for nanga. my trouble. Oluka trouble nanga. Dube. Dubem, you are looking Dube. for my trouble. Oluka trouble nanga. Dube. Oluka trouble nanga. Dube. So you think Okanzi? to those jobless elders? Okuiko ke kofunda nga pa ba mikolo ya mboko bataka tina basalaka te. Po basala ngani? Yo. Dube. Ha. Dube. Dube tikela nga problème oyo. Yo. Olingo bulisanga? Eh? Yo. Oke funda nga pa ba mikolo ya mboko bataka tina. Dube. Yo, na kubeta yo. Yo, na kubeta yo. Yo mto lemba boy. Eh? Ulemba. Yo. Eh. Ha. Yo. Contrôlez papa. Yo. Kende. Bien aimé mwana mwasi makambo azosala eza malamu te kobeta mama oyo aboti yo to kobeta bamama baninga kofinga bamama baninga kofinga bapapa baninga na relaxa yo bato ebele bazomalakela mabe kaka na bizaleli oyo biblia elobi tosala baboti mpo umela
tout ça baboti po oumela. Contrôlez papa. Ah, yo. Et on le ça. Bossa, on est. On va dire ni oni. Et on le bossa. What does it look like I'm doing? Oh, on est na dosala na. Nazana moi c'est na problème ni na. Ekene. Nakatero kanta kini. Lo mwana place. Na lingi problème na yo s'il vous plaît. Even the Almighty Dubai. Atanzambe nangu ya Dubai komo luka mubali abala. What do you see? Oluma bani. Ta kende. Kende na lingi trouble te kende. Ah. C'est pompe. Yo pompe na okende. Okay wa pikene nzela yango lo lingo lega na katikati na biso point. Kende nzela yango. C'est comporter le roi moi so comment le roi moi mbali point. Yo moi mbali. Hein? Nene o problème no ni nango. Hein boti kanga. Ah, Dubai. Ne on est nango. Pardon. Now to na yo. Yo. Bien aimé toza jamais décis. Tolobi boye. Na quartier sur oza se comporter malamu te. Même bato quartier bando lingote. Soza lo lendo. Oza na mbongo okoma konyoko la bato musu na quartier. Oza makasi okoma ko beta bato atali kambo eza na ngote. Oza na maîtrise te. Quartier momba balinga kote. Ndeko nanga me ozo kata vino na mukuse. Place to fandi photo yo kanaka to zaka na bomoko to linga na so di kambo eza ni makambo ezanga ngate. Mais to benga na to fanda to bongisa pe solution ezwama. Mais soki na quartier bakomi ko yina yo. Soki na quartier bakomi ko lakiso misapi, yeba ete vina yo eke musika te. Batu bondi lelo bakomi ko kufa ba jeune. Bibemba ba mikolo koma rare kaka ya ba jeune. Pona nini? Po toza ko tambola malamu te. Tozo tambola na robanga nzambe te. Contrôlez papa. Contrôlez maman. Hey! Hey! Bozo sek. No Dubai for this community. Boyebi Dubai te na communauté na mboko. Almighty Dubai. Nzambe na nguya Dubai. The Almighty. Nzambe na nguya Dubai. Wants my boyfriend. Azana posa mbai na lingeta akomuli yana makasi. Hey! She bribes him with food. Aba leko pese ba misuni ba nyama zamba poka mbai na linge simbite. Botiko seka. Boli ba beta bino. Ah beta bitote. Ha. Sika bi ya seka. Photo seka kai. Aba sekete pona ni. Hey Dubai. Akorompe mbai na ngana ba nyama zamba zo pese ba mbongo mbai na lingeta lieliye ba nyama zamba. Silelo azo landaka mbai na. Hey Dubai. Ha, tangu Dubai ko beta bino. Ngana zateo. This is my judgment. Oh jugement na ngai. Henceforth, Kubanda lelo? Chika must never call Chika. Amara by name. Akoki benga su Amara na kombo te. You must call her Fo benga kaye? Da Amara. Da Amara. And Amara. Pe Amara. You must learn to respect Fo ye kolaka. who are older than you are. Ko respecta ka bato baza mikolo na ona famille. Igwe na yokio. Contrôlez papa. Imbadi tata. Imbadi mama. Contrôle. Adan yo libo sakananga. Omona nga nazo leko zo sekanga na badinga na yo. Lelo na ko beta yo. Yo. Okutulanga ekeno ya ngai. Mubali na ngai ekena. Ofinga ngake ekena shini nga bambisi banyama zamba. Na ubeto lelo. Lelo na kolakisa yo. Contrôlez papa. Ke pa na bata attention. Hey yo. Botika. Problème ni. Yo. Even the prince of this land. Ata prince ya mbogo arobiki sote. Even the prince of Ata prince ya mbogo arobiki saote na mabogo nanga. Nini? Nga. Dubai na relaxa yo. Contrôlez papa. Yo ozali boma. Hein? What height of disrespect? Yango ko zanga respect ya ndimi. Obiki ngana obiki saete. Is that so? Eza solo. Let me say it again. Ozolo loba ngango lisusu. Okay. Donc nga prince mboko na robik sa mwa sote. Kende natala. Simba natala. Tole papa. Quel pas na votre attention. Lisoué. Prince Abuki a bébé si lisu na ngai.
prince lisu naga lisu konto bele mais moi ça da moi ça lingi mamba bana mibali neti opo tota film okoma lesbienne oza mwana mwasi molingi mamba bana mibali yo lataka bapantala bana mibali bakupa bana mibali bashemita bana mibali oza mwana mwasi njoto no nyonso tona ya kibo mwasi ato sali before ndenge nini oza mwana mwasi ezana misala na satana ndezo latayo kolo azana posa na yo soko moni koza toucher na likambo yo sala oza mwana mwasi mikomisa mobali koma oma otambalaka na bana mibali okotikalaka jamais kobima sola bana mibali ozaka mwana mwasi Bibia est-ce que aromona lisusu na lisu ne na gauche abanomona mazemeka no balance tikwe no beauty munoka mboka mana osora kuna biso tozate aromona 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 na ya okoma bien oh merci na bakisho nazo tsaye ya bokoko aromona arokoma bien mais rejoins moi temps oh même papa emeka elo moretikali na inatuna yo funda makambo epa igwe na okende bisa igwe pona mwana prince na moyebisa ndeko zomona alali kisio na pesi eko travailler makasi na nzoto ngana kena ngao okay o okay ngana keyo kobosa na toke na igwe papa na prince pa yeba nina ko sala na liso mwana mwasio ha oh nzambe merci osunga mwana liso emona so liso emoni tena na kobala yesu na liso moko yo hey bien me duben pe brutalité leki alali koningisa ete contrôler papa. What do you say your daughter is now? Siko mwana mwataza ndenge siko. Igwe. My daughter is taking treatment. Mwana ngazozwa traitement et pas dibia. Bazo peti bakisi. My daughter. Mwana ngamwasi. Igwe. Yebisanga exactement makambo ngwe zalaki ndenge nini. Igwe umela. Dube ataka inga na nzela tana baneko ya. Alors isenga ina kima. Tana kimi aye abandi ko betanga prince mamo aye. Prince aye apekisi ya boy abandi ko loba na prince ma loba mabe. Simanango prince prince abeti abeti na lisu. Na lisu What do you have to say? Ozane lo nya roloba. Ozane lo roloba te. Igwe. That girl is very good. Moi je suis azak mabe. Azak kanda. Azak arrogante. As a matter of fact, De toutes les façons. even insulted me. Afinginga kanga munogono. How many times have you Combien de fois na yebi sakayo? How many times? Combien de fois yo beta moi sina? Combien de fois ofinga ya na yo mbali? How could you descend so Ndenge ni nango mikitsati na niveau ya robeta mwana mwasi oyo yebite. Hein? how could you get yourself in Ndeno mi omikene okay ko mikoti sana bitumba bana basi. Hein? Ikena. This is the last straw. O ma sola suka to sololi. Oyo kinga? And this is my Siko jugement na ngai ngoyo na likambo na zokata likambo boy. Ikena. and you them Na Dubin shall become man and wife bakokoma mwasi na mobali. Bakobala. at the end of this day. Na suka ya mukola lobi. Nini? You may go. Oiko kena yo papa. Igwe umela. Igwe. Nini? Papa.
Papa ndino kuiko kukata makambo bongo. Ngana bala Dubain. Ka fanda kimia. Bima iboso nanga. Bima. Hey, mobile nango oyebite. Hey, nakabelo lisolo. Hey, nakabelo lisolo. Mobile nanga. Hey, nakabelo lisolo. Mobile nanga. You know that God does not forsake you. Nzamba la He rate. does not forsake his people. Nzambe atika rate bana ba You have done a lot for me. Asali You have mingi done ponanga. a lot. Asali mingi ponanga. My friend, Prince nanga. the Igwe has pronounced Igwe alobi boy. between Ikena. Cérémonie oza entre Ikena na Dubain. What are you talking about? Mambo ozolo. Hey. My Oh. friend, you don't know what is happening. Oyebite mambo ozolo ikana palais royal. Ikena beat up a girl. Ikena beta imwa mwasi moko. Abeti na liso à gauche. What? Mwa mwasi anazomona sute nini? How will Ikena do Poni anything Ikena. like that? Asale The lo babo. thing is that he has already done it. Ikena asa sala kama déjà. Mais The prince. wedding is taking place today at the palace. Fête et osalama. Honey, we have to dress them. Na palais royal. Ona lata kitoko. Pona seka seka ka Ikena. Oui, ko sidika te ofona tanga kitoko pona wando seka Ikena o. Pona libalo akana kite. Hey! Nzamba la ratatika bana eteo na tama pasi. Ah. Hey! Ikena. Hey! My enemy. Binemi nanga. I will finish in this palace. I will show Bino them. nyonso bakosila na palais royal na ola sabino. Okay? Mama? Bino nyonso bobima na inga solo na mama nanga. Bobima sikoy. Mama. Na inga solo na papa sikoy. The Igwe is extremely Igwe. angry and does not want to Azana see poso kuta na mutu te pa solo na mutu ta na musala. I mean, what is it that I heard that Hello, Nina Zoto. Ikena wants to marry Ikena another ngaba. girl? Mwana mwasi wana. Eza solo. Okay, Mom. Mama What will happens to speak. him? Bongo sikoy. What happens to him? Ikem sikoy. Mwasa Ikena. Ego I sukile ndenge. have an answer to your question. Napena kukai ko répondre na There's question. nothing I have not said today. Eloko nini tenga na lobi. All I know is Onga not na going ebi. to force my son Alors into forcément mwana ngate marriage. abala mwana mwasi ndeko simba I te. want to see him Mama, now. faut nakuta na papa sikoy. Ah. Chinedu. Chinedu, s'il vous plaît. Zana kimya. Mwana ngai. I meant it when I said the Igwe is fearing. Nabike Igwe hana kanda makali. So I cannot speak with my own Donc father. na kuiko solo la suna papa na ngate. Pona siko te. Mais Ikena zana mwasi na Ikemde na ke bala su mwa mwasi wana. Yango nga pe nazo lukao na yeba pona ni akoki ko forcer mwana na mobali tabala mwana mwasi wana. Jamais. Na sala nini? Igwe. Mama tika nga kimya. Papa tika nga kimya. Tika nga kimya papa. Nini yango? That I should marry the prince? Na bala prince. That's good for nothing. Eloko papa mana zanga tini. Lobanga na kufa. Igwe has decreed. Igwe lobi. Nothing we can do. Tozana eloko usala te. Igwe has decreed what? Igwe a déclaré ni. Decreed what? A déclaré ni. Who told Igwe? Na ebisi Igwe. Ngai. You see your eyes? Omona lisu no te. Marry you on that. Nana ko bala wana lisu moko boy. Am I complaining? Nazolela ke na lisu moko. All I do them need to do. Oh nga dube na isengela sala. Nga pena ko tobola lisu a prince. This reign. E sili po kimeza. Sold up him like some slave without a price. Yene na nga tebola bolo ko esclave zanga. Ozo teka nga bolo ko esclave zanga pri na ko bala dube te. Na ko bala yete nga dube. When you knew she had never stolen in her entire life, you stood there doing nothing until the drug that Yo mama za ina bomo isiko pona yonde leo na ko monyoka maboko le babo ete. You don't have to go into. Oh ko iko le bala nga bo ete nga papa na ngate mnasala ki mama na kufa. Now tell me, Dube, what yes, sir. could I have done? Elo ni ngana sa. Papa, yo fala ipa mama kufa. Mama ko weko kufa te. Siko lelo bo nga boteka ngai lo ko esclave azanga pri, nanga lo bala prince e ko simba te. Soki mama ta na bomo inde mambo salamite. Eza faute no mama kufa. Set your own papa. Fala ko protéger bana na yo, protéger bana na yo. E o lisu nanga. Kontole papa. Mbote papa maje. Papa. Dube. Mukonza lobi tokene na palais royal poliba les eaux salama. Poliba les eaux salama siko. Kende boye bisa Igwe. Nga na obala zoba mwa mbalo na te. Wa benga abibenga prince na obala te. Go back and tell him. Bokele boye bisa na obala te. Not the prince. Na obala prince te. Tala. This is our tradition. Où est la tradition na And biso? it must be obeyed. Faut tout sango. Please. S'il vous plaît. I am not obeying. Papa, na oto sa tradition te. Baki na goyebi sa prince bongo. Tozoken. Na okende te. Boyebi sa prince, boyebi sa Igwe na obala prince te. Tokena ye. Hey.
Yo, non, beto sa boy. Bozo que sa moi nga moi cité o. Papa, nana okete o. Na obala preste. Hein? Hey, mwana nanga yo. Makambo kwa mubali. Tokutana na numéro 2 ekosuka boni papa maman exaucé Kitulu Priska Kitulu Tobo Sanité Nathalie Kitulu longona El Barona mwana bango Elna mama Ali Kitulu bébé blessing Rivalo Lambedi Disu Tobo Sanité Tati Mawete Patrick Disu Guylain Disu Tobo Sanité Carlos Shkuna na Kabinda grand frère propre ya Emi Disu Pédibiche Disu au revoir Tokutana numéro 2